Nasengi na yo motema ya Jobe te o oyebi na yo pesanga motema oyanga. Nasengi na yo motema ya Jobe te o oyebi na yo pesanga motema oyanga. Kasi pesanga nde kondima opesaki Jobe, pasi tokozanga nzala na finga kombo na yo jamais. Pesanga nde kondima lokola ya Jobe, pasi tokozanga nzala na finga kombo na yo te o. Yaya lingaka nga ya solo, asala nyonso esengeli po lelo na koma ya ye moko. Akufiliwa ya sonye ponanga, makila na ye sopani lelo na tiami pembeni. Akomisi nga esalelo oyo ebongi na nkembo na ye se na ye moko. Liloba na yo motuya yango nde fimbo ezongisaka nga na nzela malonga. Yango nde fimbo ezongisanga na nzela malonga. Bilei kitoko oyo ekolisa molimo na ngai ye, libanga monene bipai kondima na ngai dilema. Yaya lingaka nga ya solo, akomisanga lokola mabele kitoko ya Kongo. Ata nkona ekwei lolenge nini ekobota ngoma. La foi vient de ce qu'on entend, lelo nandimi yango. Utana yo kaliloba na yo kondime botanga na motema. Ata nasengi yo ya moke na ebi yo kopesanga na excedent. Pasusio elianga nzoto kondima osilisa yango na facilité. Ata nazotambola makolo namona neti nasana mutuka ye. Soki maele na ngai suki ya yo ebandi. Baninga boyoka likambo likweringa. Baninga boyoka ye likambo likweringa. Likambo likweringa muninini na salate. Ngai kona mesanaka ngai moko na maboko ababoti. Nazalaka kodondwa kutu na berso na ngai ya bomwana. Soki naleli mama kanga motema te. Soki pe maladi papa na kleali ya te. Kasi likambo likweli ngai nakanaka yango te na la vie. Balobi etinda mabongo na mokili ngoya tango zalaki mwana omelaki miliki. Sikoyo tango akolia mokuwa pe koki lokumu na nzamba ne apesaka ye Samuele. Ayoki losambwa baboti apesinga baleki. O likambo likweli ngai baleki babotolinga berso na ngai ya bomwana boye. Na moto na mesanaka ngai moko na maboko ababoti. Na mibengaka kutu ngai oyo bebe eternel. Oh mawa nabetaka tolo pona berso na ngai. Makanisa bomwana na mibengaka bebe eternel. Mokolo mosusu papa benginga na ndako po ayebisa ngai mwana okomi mokolo. Sala oluka ya yo la vie, lobi osunga ya yo baleki. Etinda mabongo na mokili, dans la vie pas de bébé éternel. Makanisi sukinga na moninini na salate. Motema pasi makanisi suki na leli na sala nini bandeko. Kolo sunga ngai tikana kende mosika na luka yanga la vie. Yesu yesimamina yo moto moto lakate. Ilongai Yesu ilonga nanga. Oh Yesu ekomitango totombola kisha bokonzi na yo. Tika ete bato nyonso baleba toza nzambe. Haleluya. Oza, Zombie, Oza.
kopa omona ya baveke oloba ya babande yo Yesue ozali Nzambe na bomo. Alléluia. Laisse que la sémence de ton royaume planté en moi puisse grandir comme un arbre géant pour que le monde puisse le prendre comme appui.
et comme un modèle. Au nom de Jésus. Mikuwa ya bato Wakina na mikuwa ya bato Wakangata na mikuwa Elisa Wakangata na mikuwa Mosakoli nanga Wetengu ya lisekwa Wetengu ya lisekwa Ngaikoma ina mara Ngaikoma ya bololo Komelanga atandele L'heure de la délivrance est arrivée. Que ton nom soit loué. L'heure de la délivrance est arrivée. Que ton nom soit béni. Soto bele Akolo Itana kembo na yo papa Akolo Soto bele yo papa Akolo Itana kembo na yo papa Akolo Soto bele yo papa Moko na yawe nalingi na lumba sola yawe Yoshua Shilo oh yes Sopa molimo na yo papa nalingi na simela mbala yo Sabate nutae Sabate nutae
mosala oyo bokonyokolo eza mosala ya bato bolinga te nzambe atelema mpo ekozala pasi mpo na bino olingaloni na moye oyekobuka na butu tobenga yo nani ye moyibi to moloki ye lela ya bana ela musaka baboti yo ebakolo akoya lamuka yo kosambwa ye Celui qui s'oppose à l'autorité résiste à l'ordre que Dieu a établi, maman. Et ceux qui résistent attireront une condamnation sévère sur eux-mêmes. Nous sommes menacés par la piraterie. Nous sommes torturés par la piraterie. La piraterie détruit les artistes. La piraterie détruit la culture. Non, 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 non. Non à la piraterie. Non aux copies. Stop, stop à la piraterie. Stop, stop à la piraterie. Ozako baby sa mosala nzamba pesa baninga. Ozako koti sa kufana ndako na yo. Deux doigts ezali malamu te soki oyebaki pasi baninga bamonaka nde osalaka boye te oyo olingi basala yo te kosala yango mpe na moninga te linga nzambe ndeko Bayeba yo papa bapesa yo sitoyebi bino bapirate tonton pirate kolatana bino bea pirate okomi na basede se ya pirate botika lobi bokobota bana bea pirate mawa okosuka wapie. C'est pas bien de pirater. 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 Mes amis, pourquoi vous ne dites pas à vos parents d'arrêter de pirater? ah ouais Dites-leur d'acheter l'original et non la copie. Que mangerons-nous, nous, enfants d'artistes? Que restera-t-il du travail de nos pères? omoni bana bakoti De quoi makambo vivrons-nous pour nos prochaines années? Arrête la piraterie, arrête la piraterie. Tu ne seras jamais béni. Dans ton pirate, pour la nini, on s'en la mawa. On s'en a kabasali, yo bongo yo, s'en la mignato. Acho yo konsamba, papa. Yo konsamba, yo konsamba. Stop, stop à la piraterie. À la piraterie, ozako baby sa mosala nzamba pesa baninga. Ozako kotisa kufana ndako na yo. yoka mpe change mpe bien Soki asala yo olingaka mosala na biso, soki asala yo banga
soki ya solo yo lingaka ba théâtre, soki ya solo yo lingaka ba musicien, tika ba kopi boya pirate na leli na motema papa na senye na motema nango mawa mama mawa boyoka baninga mosala moninga asali na mbula misato yo osali yango mokolo moko poninye osanga mawadi poninye yolingisi bakopi nakoa okoma monguna ya lingomba ozoyeba te tika ye kopio Sœur pirate, ngai nina loba, yebisa tonton ko, botika makambo bozosala, ezosunga te, bobebisi mitema ya bato ebele, baprojet ya bafoye mingi, ebebi mpo na bino. boni boye mama nazopesa mbote kutu ozoyoka te namoni ozolobaloba na mosika yango likambo nini Te papa, nazoloba kutu na yo te, nazoyebisa bato bazopirate, bazosala malamu te, bazoboma misala ya bandeko bazodepense bambongo mpo babimisa baevre na bango, eza malamu te hein? mama nzobopamboloba mokolo eloko asala eloko na demisitemi yoye monyoto kotelisa yango ozoluka kufa tosala yo ozokanye na koleka bakolo biloko boni ozoluka malédiction na vie na yo boko Podes copiar o teu bilhete, mas não o CD dos outros. Esta é a destruição da cultura. Se amas a música, compra o original. Oh, oh, oh. Compra o original. Compra o original. Se amas os cantores, original. Compra o original. Se queres ver o mundo avançar, avançar. Moto akoliana, moto kinaye. Yo como akoliana mitoki. Tout va changer par le nom de Jésus. Tout doit changer par le nom de Jésus. La vaincue. Léonce Coiffure, nous sommes ici à Léonce Coiffure, un salon de coiffure qui vous permet de faire les ongles, la manicure, la pédicure. On vend des produits naturels, absolument naturels, aucune contrefaçon, des mèches, des tissages, des produits de beauté, des fantaisies. Tout est à trouver ici. C'est un salon de coiffure où il y a un très bon accueil, où les gens sont très agréables. On vous traite comme une reine ici, absolument comme une reine. Vous allez trouver des soins pour les mariages, des soins pour le visage. Vous allez trouver des choses vraiment qui vous permettent d'être accroqués par la suite. C'est un salon de coiffure qui se trouve à Guimoké, sur la rue de la Jonquière. Très facile d'accès, vous trouverez très facilement Léonce Coiffure. Le salon de coiffure vraiment que je vous conseille. Ndebo Monarana, toujours bien maquillée. En tout cas, je passe par ici pour lancer ma soin visage, ma maquillage, donc vraiment pour la salonnette quoi. Donc on a invité tout le monde à y aller, si vous avez besoin d'un problème, un bouton, tout ça et tout. En tout cas, on reçoit conseil dans un salon. Ici, vous êtes chez Léonce Coiffure, chez Mamie Pemba. Alors ici, on fait de la pédicure, de la manicure, pose de faux cils, pose de faux ongles. C'est pas n'importe quel salon ici, c'est pas un salon pirate. Alors il y a des salons où vous allez, on vous fait des ongles, il y a des champignons qui sortent après. Mais ici, les ongles ils sont impeccables. Venez nombreux, vous ne serez pas déçus. Nakat Sarsouk Nangai na Léonce Coiffure et pas Yasser Mami Pemba. Nayaka Apo original na original.
faut keba na batonde so katsa suki na yo on ba bouton bi mayo na elongi na mandefu zo baté pourquoi salon de coiffure siko kenda faut keba bisiko kotaka Léonce coiffure ça na na gimoke kana Léonce coiffure et pas Yasser Mami Pemba na métro gimoke rue de la Jonquière numéro 5 Akei ya kitoko ba tondeuse ya original ba pommade ya original. Faut faire attention avec les salons la pirate côté. Nous avons pas bon la pile. Tant to yaka awa to kota ndenge mususu to bimaka ndenge mususu. Toza awa na salon Léonce coiffure. Ah bandeko. Bon, lelo na lobaka secret na ngai. Soko moni coiffe eza boye. Ningo zo monanga. Ezali salon Léonce chez Mami Pemba. Donc ndenge nyo zo mona ba coiffe kitoko ndengeza. En tout cas, je te conseille Yaka. Yaka na salon Mami Pemba. On a de suite. Votre véhicule est en panne? Rendez-vous vite au garage Rigo. Garage Rigo Auto. Dans la zone industrielle de Flandre. À côté de la gare de Villeneuve-Triage. À Villeneuve-Saint-Georges. Au 98 avenue de Choisy. À Villeneuve-Saint-Georges. Les téléphones, c'est les 01 43 82 42 96 ou au 06 03 91 10 69. Au garage Rigo Auto, un accueil convivial vous est réservé. Une bonne prise en charge de votre véhicule. Garage Rigo Automobile, mécanique générale pour toute marque. Carrosserie, tôlerie, peinture, réparation, pot d'échappement et soudure. Garage Rigo Automobile, expertise de votre véhicule pour les compagnies d'assurance. Réalisation de tuning, engin poids lourd, loueur de France, fracteur Caterpillar et autres. Garage Rigo Automobile, Papa Nariquin. Votre dépannage d'automobile s'effectue au 98 avenue de Choisy à Villeneuve-Saint-Georges. Garage Rigo Auto. On s'occupe de votre véhicule. Mpemo Tukanayo et Bongi. Salon de coiffure Rigo. Au numéro 11 de la rue Pasteur à Juvisy. Voire gare de Juvisy. Sortie escalator. Repère, station de taxi ou sortie tabac. Au numéro 11 de la rue Pasteur à Juvisy. Salon de coiffure mixte pour hommes, femmes et enfants. Aussi vente de produits cosmétiques, mèches, perruques, postiches et tout pour vos tresses. Tout pour la chevelure de femmes, hommes et enfants. Au salon de coiffure Rigo à Juvisy. 11 rue Pasteur à 5 minutes de la gare de Juvisy. Un salon de coiffure pour votre dignité. Le salon de coiffure de proximité Rigo Coiffure avec Maître Jimmy, la main d'or. Vente de divers produits cosmétiques à un prix pour tous. Tarif du peuple. Au salon de coiffure Rigo, accueil assuré avec Maître Jimmy, la main d'or. Frère Gabi Sana pour les jeunes producteurs. Zambia Tchangwa. Rameta Souki. Bezanga dépaté. Donc na oloba ndenge na loba ndenge na sala. Batu bayebi la main d'or. Le vrai Jimmy na dokolo kwani. Na banango banana kina. Ngai bina do na kota bina banchi. Kona sala musalo do dépaté. Maître Jimmy la main d'or do zangai. Oya ebele bino mo sepela. Oyebi déjà. Donc na oloba trop te na loba na ciseau, na loba na tondeuse. Na la peine gilet de défaté. Oya bo sepela Jimmy la main d'or. Edwige. Mutinga masena ye akosala. Mwana mobala komisanga lisera. On fait bien on sepela comme ça.